Mbote na bino bandeko batali ezanga mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Babizu na bino na babone na nga nyonso. Bambote na bino na bona ba mi abonné te. Tambo komona ngamba moko boko sepela maloba na ngai, boko sepela biloko na zo lamba, boko sepela ba émission na zo sala, boko mi abonné. Na sepela kana bino mingi ba abonné na ngai na zana sengo mingi. Poso na sali moi erreur, na moi eloko, na lambi moi eloko, na sali moi erreur, to na sali émission na lobi eloko moko boko kishaka ngai, muto alingaka yo ndako yebiso mabe na yo. Muto alingaka ote akoboma mabe na yo poto banda kosala bato batikala koseka. Wana eza malamu te. Je vous love ba abonné na nga nyonso. Bino kaka ba abonné na ngai bolukela nga kaka batu. Bakota boyebisaka bango bokota chemer Henriette Kilumbu Shembo omi abonné okukuta masolo akolamba soko lingi mbisi angola pepe supu nyama ya pepe supu mikuwa olingi makemba litumo kokuta makemba kotokisa pomme de terre avec viande okokuta mbisi ya kotumba yangolo Thomson loso ya pembe, loso ba couleur, nyonso okokuta, pondu ya libondo, pondu ya batetela, pondu ya baluba, nyonso okokute pa nanga so komi maîtriser penza ofandi penza ofandi li télévision na yo olobi na nina taka kama Henriette Kilumbu Shembo TV okuta mama solo pe ya bien ezalaka na pesi bino mbote mingi bino moko soki bomwe na laksi déjà boy ila kisike eza elubu bozo maka eza nango ka biloko ya kitchen biloko ya cuisine na kusenga bino bokota boyo mi abonné to pusana pembeni ya mwasi nazo avancer awa tozali lelo na mikuwa ya ngombe. Attention à négliger la mikuwa ngombe. Ok na kala misuni soko ke boucherie. Yebaka pe masolo kitoko na mikuwa isalaka. O ezaba ya mwasi na sokola ki maboko tika te na simba bolo bateke ya mwasi simbi ya sokola ki maboko te. Moyena mila kiselongi na nga moko ezate pour la zomi filmer ba ya mwasi. Monsieur boko tika ba misuni na boko mona ndenge Henriette Kilumbu Shembo TV angalaka ndenge azalaka. Oyo mikuwa ngombe ba ya mwasi. To somba kango pe na ba boucherie ata soki boke na ferme bosangisi mwa ngombe mikuwa wana kokata ngo minene te okoya kokata yango mike po tango kolamba esalisa bino na ndenge ya kolia soki peleki minene ochetela mikuwa kabakata mikuwa na nzungu olia ndeni ya mwasi na mikuwa na ngeza de pepe soupe la mikuwa avec pomme de terre na kachata so sangisi na pomme de terre okolia ngo pe na loso pembe. Na scène nga pomme de terre ebelete po biloko ebeba te oza émission toujours la kisa. Na scène nga muke pour présentation comment maman Henriette prépare. Mikuwa na nga na sokola ki yango bien maman ba ya mwasi ba ya mobali. Taki na somba ki na boucherie biloko eumela mingi na congélateur nga na sopela kango pe ma moto. Soki na yena ngo na kati na zuma na keto na cheto ki makasi na sopela ngo efaliti elongoli ba maladi elongoli po bibino mo boye biloko poto achaka ba kisi po ekola mbambango elongoli ba kiso ba kolisaka bango simana eko sukwana ma ya malili yango yo sai nango kuti na sombela kinde yango na sokoli yango mikuwa na ngal na ko tia biloko mingi te ba ya maso ba complication te be esthétique mingi te ndenge na kolambela kaka ekozala simple biso ba ito banda na mikuwa na ngai il faut na chango na mai na mwa mai mingi po etoka elimba na linga mikuwa mingi elembi ozokata pena mikuwa ezate mikuwa ozochana muloko zobenda nango na munoko okay toko cha tomate na chaki déjà tomate na chaki déjà matungulu ai mwandembi eza na brendo tokonika sima to boakeli nga céleri na nga na chaka mibima ngako tuta te po ebwaka masolo kota pe fait de laurier ba kip magie na pekisi bino to akolinga tie mais moi je ne préfère pas beaucoup des épices pour bebisaka bagout na kosela nka toujours avec mon l'huile na ngai o ya olive l'huile na ngai de na kosela nango na kotia mwa muscade nke po nyama pe bongala mwa muscade na kotia peni na ngai lemon pope biloko sto lambela ki bonga pe sitopo citron jouaka roll partout et jouaka na nzoto na santé na makambo nyonso OK to banda to tia mai na brenda na biso awa potonika tomato brendo enika na kapamba teba baya mwasi baya mobali endika maka avec mai soko tiango mai ndezala kelengi nani na mingi tomate ya brenda ya machine ko musaka suku kitoko otelemi
ba ya mas boyi pani na zoni kaka biloko to sana bana na biso soki bazolia moso ba pesa nga kanda o mona bazopona matungulu babwaki tomate babwaki yango nde minga nganga konika na Brenda nzungu na biso to kosalela yango wana to kozwa o mikuwa na biso to kozwa mikuwa na biso to boteli na nzungu na biso kuna no moko ozoma ndi tozobwakela yango mikuwa ngo pesa mingi bateka yango bien mais nga na ko kata ngo lisu na minga mike po etungisa biso te. Ok. Na labaki mikuwa na biso to kolamba ngo na pomme de terre. Sikonga na saka ndenge nini? Na sangisaka pomme mikuwa eza mikuwa funa tia mwa mai mingi po etoka. Poso na sangisa ngo ba moko na pomme de terre ekolemba ekomi bokomi kolia epasuki ngalinga pomme de terre akopasuka te. Donc pomme de terre na kolamba ngo na nzungu musuto ngo kotoka esene to kolemba mukende na kwa kochango siko na mikuwa nanga pona lobisa mikuwa pomme de terre na kwa ko présenter. OK, to jusqu'au tomate na biso weza ba matungulu mwande mimanini na sopeli yango supu. Ndenge pesa ka posa ta na kwa supu yo awa sikoyo na kozwa mai keto osesa na mai na chango su na Brenda na ngai na lingi nyama wana elemba penza ba ya mwasi mikwe bonga kolemba boko mona bomande na chema ebele boy ekolemba mai wana tanga kokita boko mona ndenge supu kozala kitoko kozala sauce bloquée ngai penza na nyama eza na mbisi na sela mingi tomato ya kopote tomate concentré na sela ka ngote na ngami ko sela ka tomate oyo tomate foot na ngai yo ndenga na linga ko sela ya onde pisa pepe soupe bien na chesu koyo mafu muke ya rieti na chemwa muscade muke di sauce ndeto chaki. OK, na zui sauce na cheni nanga ya lemon eza na pe mingi. OK, ça va. Na jusqu'au céleri na ngai na boaki bomende nga na chaka na boaki nga ko tuta mingi te na nga pe ya mwanze te ponze tona na liaka